Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emame. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okupé sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yela vision s'abonne na chaîne yelengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emame. Nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu na YouTube moko te. Edo Kaungu le grand producteur asala Maman papa c'est bon ça on est aussi compromis wana ti solution na bino siko ezali na vana na ndako kasi totala na papa kana kulala kama ni mpongie zina ngabo ulobini papa wala makambo fati alobizwe sikoyo lokola toko meteli be décision wana ya vana na ina ndako ya fati report kitisa bapi na biloko wana eleki ebele bokilo na ya robi sisa wana akukate seti sa wana yali ebele mingi toti ya na 2500 na 3000 lokola biso toko boya kokitisa siko ya kosala boni yango na kotuna lokana na nazali papa fona zape moto ya malamu nazala te kaka na blender ki ona kangamba ki wana kote biloko to senga ki mota simbate ko wana biloko ezali bakoko to senga biloko bakoko yokana no mwana kote mbongo naza d'accord na ngo loko to senga 3700 3500 alongo la likolo apesa 3000 yebisa bama baya to solo loko botengi $3700 wana botika la wana bokilo na ngaya ba discuter prenez tout bako loba papa botini kaka te sa peninga biloko na bino bako simba te ba groupe électrogène ba bosa poso sa ba ferme awa moza poso sa ferme iso botika na mbanda ke ko kanano Quand on dit qu'on a vu surtout ali baboti moko to ali motema mabe to kolinga yo bala te lokuta mo boti nyoso soka boti mono na ye ya mosi alingaka nini babokilo baya balia bamela tora tira mbaningi na ati boya mona na ngai to sepela na mona na biso ya mosi kasi to ko tia yindi na barere na yo libala soki babari yo na mutu ya boya na barere soki babari yo na mababongo ya mike barere siko so pesa mama yo sina nini mwana ko bana tika nano na ko fungula mwana memoire nuki mani abetio loko ko mani biloko na zali so ba mwana ngao so mi bete ifa ba continuer ba mona yo pe ali na fere mwana sasa na yo tema papa lokola ngai na lingi motima na ngeza boboto mwana mama Maria na lakiki mama Maria ngai na kiti mbongo na bite mbongo aba pesa 3000 ata 2500 on dit mika famille ngozini mika yo moto na kubetela ngai isolo di mama isolo ya kana ngwa alobi o ayaka ya dibala ya moninga na ye Daniela la patura na Canada alobi mama babali yese basengi moninga babali sele ba luwele ba place ba voile ye uti États-Unis ye esa kani omoni Daniela basolola kina mobali na ye Daniela za femme d'affaires asala azaba mbongo na ye apesi mobali na ye mbongo mobali na papesi babaki si babali na monta wana kana pesi nza ulanga eloko mais andime pesa 2007 yo kana ba pasteur ba ngoko ba mibenga ba ministre yo ndako ngo ya ministre de Dieu bongo libale si la raté maman bongo libale si la raté papa yo ndako ngo yo bola te bola na koko na yo nyamo
tika nano twali nano tongo twa twali na 14 tika nano babiloko mpamba wana na pe matakede pe na badinyo na kaka yote anda wana ki mwana papa anga bo Papa na tout noté. Obimi no ka boy vraiment la kinga te bando kenda ki otikeni tatelo ko lia telo te vraiment la vanda ka bona banzala vraiment. Na lazima yo. Na ajna ande lobini. Sena ndenge na bima na tikidi ombonga mikati na tikidi ombongo sumba siseti. Eza droit na nga devoir na yo papa. E kasi. Eza droit na yo. Droit na nga devoir na yo papa. Na lazima na yo. Ngana lungwe pa mama yanga na lazima nini? Mama abando disanga susita. Tata pi akimi bisongana na lazima nini? Ngana kusisa na mtiba. Tata kamanti lungwe pa mama. Akena yi. Ngabi na tikadi na bandu te prier. Papa wana kanda. Bandu te prier. Olotenga butu. Oye pasi na utite ole na yi eta te fadi na yo eta di toi nanga. Eta toi nanga eta di te fadi na yo. Oye bi pasi na uti. Ya na yo. Ade. Asali suni. Ya na yo cimetière. Cimetière suni no su papa. Ya na yo cimetière. To kunda. Bocho kunda suni no papa. Mwana na yeti. Oboya zana mwana. Kaji mwanzi na asali fast couche. Asali fausse couche. Mwana mbaya. Mawae yale. Mwana mbaya. Otali mwana kitoko. Ta shuki. Mwana kufi akokizem ne kokise da 9 mois. Zeme zaki sana misato. Oh papa. Otali shuki mwana. Kita lukula mdeli. Oh papa yo pe lisusu. Boze me 3 mois da mwana salami. Ipo mwana basuki wana sona mwa mobile. Docteur alubi papa obuti mila traite. Mwana buta mimi. Papa mambolo ba esko ye bango. Zeme 3 mois. Ouais. Non moi qui est au soir mambolo bezala te. Zeme 3 mois. Boke mwana suki mila iso melatre sondeni. Oh, zeme 3 mois no makilati. Oh papa boba kanda no uti na kune panga. Pesa ke mbonga kina ke lelo na nalia. Waza subo kukuza na pasi. Ya kukusunga dibuta na ngate senga leo na zaite. Ya na yo mwana kufi. Eza lubelo kutovo fungula mbanga fo. Oh papa siko nga micho fena sandeni. Tito ndo sa matanga. Oyo ka pasi. Oh. Qu'est-ce qu'on a eu qui passe non na manifestant ondeni. Natika na zodira kwa. Senga pe fona ki ekune papa. Mwana milatre. Mwana buta mi pembe. Papa, zemne ko ki 9 mois te ba oloba na yo ki oloba mamba milatre ndeni yo mona ki. Ezala te maman. Oh, yo ko gangi la fiancée na ngabongo te maman ça respecté. Ngai ndo zolo ba na te maman ça respecté. Ba sona ngana zolo ba na ngabongo ko to ko kan milai. Pour les kinga pembe. Maman aza mobile na ngai. Na sens te maman. Olo ba ngeza sens na ngaba moko ko manquer respect bongo. Olo ba ngeza sens te. Ngai nde na kolukelo mobile. Papi yo kakambanga. Na age na nga. Papi musu ndenga za na kolongwa poto na baba mongita. Bako ya ko bala yo. Nga moko na lingi mobile su ya kisasa te ya poto. Maman ngana ndimi. Ou bien on suit vie di kando. Di kando mona kina ko ya. Vie di kando wapi? Oyo ka yo ye. Papa ne mkolo nga bala ye. Bon ça. Camarade papa edo. Asa mbongo. Maman walo kute. Nga no fino. Walo kute maman walo. Oh, ça sens na ko fina yo munoko ana zo tshela ngai na relaxo ke na mémoire na libumu nga 9 mois. Na bo mwana nyoso na zo zemi na yo ba classe na ngai beba likolo na yo so sakana na ko matériel likola kiti.
Boni boy, ngana ono ba yo contredinga. Manga tinda ko bota ngai. Ngana ono ba yo contredinga. Tinda ko bota ngai. Na bota ki ona ko et puis oko yoka ongana. Ya ba bi musui na obenga e. Na ko benga ya baba mongita akoya awa ba ko bala yo lokwa mobali ana aventurier banda zo farti ti lelo atulisa yo. Ya monyo moso otula. Azanti commission. Eh maman, ceux qui ont continué à mener à dire maman. Wallahi. Non, bimananda ko pe na okende. Maman yo kasi ba mabala mususu e salama. Muto ke ko bala famille pe yebité. Na soko menenga vidi maman ebele hein. Ngana yebi ba fi ba uta poto ba yo bala maman famille pe yebité. Ngana salma makam na bona discrétion ba ke ngabe na kokina ngo bala pe oyebi na otena. Mais oza moi ça zoba moi ça tina te ba famille ba zwa mbongo te oza na valeur te. Ngana oloba na yo ozo contredinga. Baso bazo ya ko bala ka mibali bazo pesa mibali soki dot sopening baza sans valeur. Moi si mon bali fo bimsa mbongo ya motoki na ya bala yo. Yo za li bomba toni. Ngai lokoya papi musu azane na mbongo na préféré ye na baba mongita. Bato ba sala combo kala kala wana bangonde na préféré ozo elanga mobala na 5000 aliete masa tonda déjà oh dollar na poche le côté baninga ba komo sa tali kelembo zeta mbonga libalo bali mwasi avandi so ozo mo sa pamba te yoza marchandise na ngai na tengi so ba classe na botio mo sikitoko ozo mo sa pamba te bazo tulaka bazo kenda na ba 2000 francs loko ozo yoka nga mama na yo te Barcelone okomona mais yebaka ngona lingili susu libala wana te ngai ndende bato na yebisio bangwana ndeka boyo bala soki okolinga te okomona doka sa kilimali tiko ningisa basani wana camarade na ye wana ayo pasolanga basani abo vanda langa lokola soki pe aiza centre soki ya nini na lingisu na ba camarade no na lingisu mutu moko ya ndako nanga te na mobali na libumu wana lokola mutu ako mone na nzela lokola producteur. Yako kana papelo edoka ungu ya boma biso na elengi totikala kaka na yo moko sentiment edoka ungu ya boma biso na elengi totikala kaka na yo moko sentiment chaîne moko kaka o elongolaka ba stress na YouTube edoka ungu TV. Oh, on bino na ba limite to liu saka mamba loko to apa nanga. Oh, nazana ngabon ça fait. Tu vas na kamba ngona je te jure. Moi c'est moi kama susu ki boy c'est qui ma belle Jésus. Ils sont là bas. Zana patience. Makama malamu bakena na mba mutema lembe koma. Shirin Zaid, c'est un homme que ça dit combien des années. Oh, mais elle a regardé mon bal qui n'a photo, avec ta petite 10 ans. Shirin Zaid, là c'est différent. On a eu un on se pose la question, vous avez une apôtre, on a patienté. Tu sais très bien que je suis fidèle, non? Et alors, c'est parce que tu as Kinshasa, parce qu'au chalet, on est dans le et moi, tu l'as dit. Mais hier, j'étais à la maison. Ah, Shirin Zaid, ça ne suffit pas. Non, moi, il y a là, c'est ça, mon séminaire. Ce séminaire ici, il a commis posé. Mais j'ai un petit problème. Okay. C'est comme si dans mon livre, attitude à papa, ces derniers temps, ils ont vraiment subi. Non, je suis sérieux. C'est une bénédiction. Mais comme obstacle, comme l'occasion, mon boito, famille, comme il faut se manquer dans le bâtiment. Chérie, t'inquiète pas, tu sais quoi, élaboration facture, ils ont la chose facile. Ils ont la tiraillement de part et d'autre. Mais à la fin du compte, tu vas trouver tout. Il faut comprendre toi, chrétien. Le quoi, chrétien? Pourquoi tu veux simplifier ma cambouté? Au lieu de kinde, on a photo benga, on a une photo ça. Non! Il faut que les parents comme à un niveau, il y a qu'à favoriser les bana. Ah, c'est ça. Pas simplifier ma cambo. On a un jusqu'à quand? Je te vois venir. Oui, parce qu'elle a fait moi. Le pango saleté, boy, bah comment il bateau? Comment le pango saleté? Le pango mon camion et mon tobaïbi, mon camion a chargé. Attends, maman, le pango, comment là, c'est quoi ça, maman, mon gars, la balle à moi? C'est quoi ça?
Discipline les aides. Nous avons beaucoup de temps dans la famille. Papa. Nous avons passé, vous en avez resté, vous avez le fond, il n'y a papa. J'aime beaucoup quand on se dit, monsieur, il y a la carte à la fin. Dans le côté, il y a la carte à la moi, je vais vous comment on va vous simbayer. Vous pouvez regarder papa, nous devons faire mal à monter. Il faut se poser à la distance, bien là. Pour papa, nous devons mal à monter. Papa, nous devons faire la sécurité. Hein? Papa, nous avons besoin de responsabilité dans le mais attention, faites attention. Nous avons ma belle à tout le monde. Petit tu as pour valeur n'a plus de valeur dans tout ce qui te laisse en avant. Moi, yoko bomanga. Nous avons ma belle yoko bomanga. Mon père n'a pas fait ce qui te a gagné. Mon père n'a pas fait ce qui te a gagné. Il fallait que ça l'échange. Il fallait que ça l'échange. Attends, tu es terminé parce qu'on a pas gagné pour le thème. Après, qui t'a dit c'est ça, on va nous quitter avant de faire la. C'est quoi ça? Il y a ça, nous avons fait un peu de respect. On se quitte bien, on peut essayer avant de se faire. Le roi m'a cassé, on a cassé la robe à la mon gars. Oh, moi, papa, au revoir. Ok, bye, papa. Vous savez bien, mais après, qu'est-ce qu'on a pour le papa? Merci, papa. Dès que la vie est bon, ça. Papa n'a pas de respect, n'a pas de respect. Tout ça, bon, il y a beaucoup de moi aussi, il y a beaucoup de papa. Nazaka très méchant. Ce qui n'a tombé dans le motoquet. Papa Nzamba. Ce n'a gagné. Nzamba peut se quitter, papa. Ils ont envoyé la toko pour manater. Au monition, n'a qui moutou mon aventurier. N'a pas commencé une étape haute. Et on a eu ça car nous avons fait cette chance. Tous à bas en habit. Nous avons fait ça pour le conseil des millions de dollars. Qu'on pousse à la permettre de coller ma place. Yo on a tenu. Tu vas. Allez donc. Ok papa. Merci papa. Merci. On peut ça maman monter. Si vous voulez aller dans la vie, vous allez me faire des choses. Oh, vous pouvez manger avant moi. Quand la porte moi, mon cœur, je me suis dit, ben là, papa, vous allez péter. Ok, bye, papa. Attention. Tu ne peux pas rester comme ça. Pour voir la battude dans le poids. Les gens qui ont mais ça nous a montré ma bota. Mais comment maman couler là non. Faut pas obenga ouvrir la porte na mara mususu o eza na mutu na bisoté. C'est pas bien chéri, OK? Oui, je sais. Moi aussi ça me fait très mal. Ça me fait très mal. Là tu as na sala ki bilona soto soto songo. Na berceau na ka boata yo moko. Pendant mon berceau, on a ba chose. Ils qui a 3 mois. 3 mois ça je ne sais pas. Naza mais on a médecine. Mais 3 mois, ils ont fœtus, non? Papa, c'est comme moi, on a les bouts. C'est ça? C'est comme moi. Non. On a évidemment ça dans la place. Mais vous avez un petit doté. Dans ma circonstance, nous sommes comme la vie, surtout les médecins Zamba Yebi. L'hôpital Balobi, ils ont un problème. Peut-être ils ont un accident, on ne sait pas pourquoi. C'est bon? Non, chérie. Non, ne restez pas comme ça, ça va passer. Ça va passer. Non, sois forte. Parce qu'il nous a abonné à Titi Dabo. Nous sommes en Nous avons un problème dans mon touté, nous avons un problème dans mon touté. Et là, on va comme on suis athée, chérie. Regarde. Non, fièvre joie parce que quand ça mingi, hein? On sait si l'examen babi et l'eau est athée, aux habits. Est-ce que fièvre c'est lié à quoi? Hein? Libère-toi, chérie. Mais si ça là, oui, on peut ça passe. Maintenant je suis bloqué, moi on a mis mes athées, moi on a ça des athées parce que ça nous a bien été. Hein, maman Langaï? S'il te plaît, je t'en supplie, chérie. Allez, pour nous,
Barcelone. Nga naza mama na yo. Na baki na sola na yo. Oza mwana ngai. Pasi na yo eza yanga mwana yo. Mwana nga. Pasi na yo eza yanga, yanga eza ya yo. Naza na posa ozala mwasi. Na lingi ozala mwasi munene. Tant bazo tanga basi ya monde entier bazo chayo pe Barcelone Naomi na kati. Barcelone. Nazuli o mobali ya malonga mobali ya kitoko. Akoya dimanche awa. Poto vanda to solola. Pona dot. Ye azapenda une fois avec action. Ye kutako umisate. Kota la famille na bango. Kota la ye penza. Okota la famille ya malonga. Okota na famille bokolela ta nzala te ata mukolo modo nzala bosana. Yeza lokwa dollar te. Ozoyoka likamna nga kana sola na yo yango wana dimanche ko bimate ata rendez-vous ya ndenge nini. Le baté kangana ba téléphone à partir samedi au fungola ngo lundi so ba bengi obi tozala na courant te. Tozala ki na courant te 2 jours. Nazolo ba pona mutu na wana munene wana libu munene wana dollar wana. Na lingite. Toyokanya. Elo nengana sola lo mama. Mama linga mbongo mimi kwani. Mbongo bali. Mama est-ce que biki ozana? Nazana. Mama moka nozana okokopi msebe président de la République msebe ministre député solo. Abali yope atu à l'aise. Mama yo kana omoninga de nature na no mosa mobulu te. Ovandi pe na ndako mama. Nga de nature na ramosa mobulu te. Dollar aza mobile nanga. Na olinga nanga libalo opesa ngate nga ka dollar. Nga dollar. Ato bimisi yeso uti na lola kiti mama. Mais Barcelone. Non ba yeso nga dollar. Te mama yo no comment se comporter ma be mama. Nga za camarade na yo te. Na za maman na bota yo. Na za ba mama ya kala kala na te na bana na bango ba solo ka te dialogue ezala ka te te. Na za souci na yo. Jéri konga ta za na mbongo za na famille ya Kombo. Dollar azane loko te mama. Ata yo moko depuis to pesa ye nini fartir pour na dot. Ti lelo. Est-ce que vous avez mosi ko tula? Yo za mosi faut ba bala, il faut ba ça le cotisation. 2500 c'est rien. Ngombe ze loko te. Ba te va ba ta place mais comment nango en gros akosomba na epé a sali pe dans la famille na ya belle famille na e. Mais azo sala ngota za incapable, irresponsable moi na ngai. Nico Chege. Azwaka kutu fartir na simana ye. Taille S bazo benga taille S cameraman na solo monde entier ba yebi. Azo sala makompe zo monana. Ye na 200 soki 30 azwaka na dollar. A oki ko bomba ngote akagisa 2500 dollars. Asali yango te. Mais Nico Chege na simana ye asali makamnyo surtout ba maman ko comparer Nico Chege homme seul taille S na mobile na ngati. Nico Chege a travaillé à trop. Asimba mbongo makasi. Yena journée ko koza atteindre 3 copes. Pe ba cop na zo ba mbongo moko pas moins de 200 dollars, pas moins de 300 dollars. Ce qui est la journée ko kopi c'était 900 dollars. C'est comme on a la journée par mois te. Maman calculer ce que Nico Chege par mois. Ça va combien? Ana facilité ba la mois si. Ce que yo ninga tout. Yo kana nous sommes oloba. Hein? Nico Chege. Yo so donc no malembe olinga ka ko contredire ngo contredire ngai. Nathalie si yo kaka. Contexte nga le côté. No bena ngazela 280. Na yebisio dimanche ba tu ba hoya awa. Famille mobile no ba hoya. Comment ben il y a dollar ba yipsingate? On ga dollar yipsingate ki famille ya maman. Neso Jéri kwanga ta ba hoya awa. Ba ko ya na mama bango mama Lolita ba ko ya awa famille na bango mobimba ba ko ya ko kisanga sonité Barcelone so ko na posta na piqué crise jour wana. Na ebité maman tout so ko na posta na selo AVC mukolango te bima maman so za besoin so Nigeria kwanga ta dimanche ndo yo ka so nyongo bien pe AVC so luka ozongo epete yebisa bomba ya so bena ya solo zo AVC dimanche ya ezano AVC pour nos maman te yo ko mon lekisa maman maman da yo botinga na konto comme ko ba camarade comprendre pe moi nga na camarade noti na za camarade na za maman na bota yo na kenda ko nyoka makuna na hôpital na maternité kuna bazo tuna ce qui maman te mwana
Mais nzambe ka onga ensemble na nzambe apôtre Gilles Bumba asunga ngai obotama lelo. Oyebi paso onga na botama na mona pona bota yo. Na sala 5 jours na hôpital na maternité. Nazo sola na yo tant que mwana yo ningo comme ça ngalo ko adversaire na yo. Problème est yo ki sanga kaso. Allô dollar. Ozapi. Maman obio azoninga mobile mo bozo ki gérer quoi monde so ki gérer mwangana so ki nanya ngwana ba ya dimanche na ba famille na bango ba obala est-ce que ça la bébé. Nyoso ka likola dot oyo zo umela est-ce que ça a sens? Ozapi. OK non, il y a dans 10 minutes na commande. OK. Allez, nazo zile wote. C'est vrai, à tant que notre comportement nous affiche qui jour d'un adapté. Nous avons beaucoup kilo. Tant beaucoup d'années, il faut bouiller bas. Au monde maintenant, beaucoup kilo n'a rien à maîtriser qui est calmement. Abi moi na beaucoup kilo n'a zali. Moi n'a répondre aux exaltés. À jouer na sagesse. Mais yo na éviter aux anneaux qu'on a na respecter comme makasi comme si sagesse wane comme zanga yo. C'est quoi nana zo sa wana. Nazo wile intera nanya ve. Nazo bundila yote. Non. Nazo wile yo. Non. C'est pas nango na zepente zanno ko nanga. Uza mama. Maman da bomba mwana, maman da batela ka mwana. Il y a l'info comprendre que papa da âge commis donc âge commis déjà le colo a commis da mu colo mam so mo sala nde balobake mutu so akoli mingi azonga mo amukie papa pe hein ah tu vois de kamango yibite papa pe mabini na sali pasi wana o se ma pe ne ngani ni baze mezo lunga tu vois na yibisa batu te ke aza mwana fo benga kandengo bengi e bosolo ne nda fo ko mo benga batu par ci par là ta yo mo oh tu vois, quand on a une solution, on a une solution. Tu as une solution. A demandé ni na ça. Qu'est-ce que tu veux? Moi, je vais faire des choses. Non, que ça m'a. Tata wana sama yela te tata ande wana te tata bundi la mwana ne na zo bundi lo ya ba bundi la mwana ne siko tama ya zo bunda te ya mtazo fungula porte tata bundi la bana ne kuzana ngana puta bininga nasisunda mayanga dikamninge zolekelale nabumbite na yibisi verite na dobia le bana bazokufa kaka nabumbite na yibisi ale bana bazokufa kaka papa na sana msusu te on sape somda to lo bapia ya solo vraiment lo bapia miso ya alain au monte que ça le bien donc ezala na pesa respect mais ezala mbala suka OK. Si on a eu qui sous au lobby du Cambo, oh moi c'est n'anga boy, moi c'est n'anga boy, tout le monde toyo kano ata muketi. Lolo na zo malembe tika. Baluka solution na ufinga te. Ngala fingi na. Baluka solution na tumbate. Quand on finga ma papa na Karim pas la zoba. Ils ont finga te dans ma présence. Et puis la présence il y a moi si n'anga. Ouais ils ont finga. So besoin ufinga te. Eza ufinga te. Eba ni bino za mayela te bafingi yo. Oza di zuba. Oza di zen. Oza di chuchu. Nzambe na ngai. Mambo sa lo yeba. Papa pardon. Y a les pardon. Qu'on soit des soins candidaté pour la papa pardon. Na yuki. Na ufinga su tata wana te lukula za bukizo na yo. Na ufinga yete. Mais ngana zo bundi lo kaka ozali mwana ngana utika yo te likambo ya na utika te na kumema tina suka ti pasi bango balingi tukuma ngapi nezo kuma pasi wana papa mais mango ta ba prière solution solo ya ka prière yo quand tu so lobby bengi batu na poto lobby makambo ya le wande solution zwami to wande peut-être balande ba kufa prière ndem teleki tellement que lobby ke yo protéger moi na yo ozo protéger na prière que bando benga batu wana protéger te mais ozo kabaye lisusu batu musu bakota to ba profiter sambela papa pour la mwana Zamawa donc on a regretté ça n'y a pas hein Alain Django le roi de Chicago quel est le rapport au bengiti Alain Django
oyebisi allez jonga obenga bio soka ye Kinshasa mona Karine pa na ndako te donc bino de bozo décision na place na nga moko hein siko yo zo kukate mabini za wana yo zo kukate abandi kuno basalila yo Non, papa, on a juste tout discuter à propos ya d'autres nabiso. Na soli pe na ba parents nanga, na soli pe na Cardozo. Papa na libo comprendre de l'omoko. En tout cas, boli misanga, naza mosala nzambe. Et moni misala to sala ya nzambe, to dans la exigence té. Ozo mona sona lingi na honorer moi si nanga pour permettre na bengi moi si nanga, fêter ma femme bien sûr. Ils allaient pour na limpe na honorer famille na église. Les amala muté comme on a que non na mosala nzambe. Na zape motei na ote ya batu et na mona balité. Donc ils élo ko so déranger na makasi même na niveau comité ba conseil ba zo pesa ba conseil et tout. Alors yango na zo ki décision na bala. Ils ont ba couple muso côté ya bango boye. Ba mona yo mo oza célibataire. Moi li kamolobi. Papa, oza mosala nzambe. Moi li kamolobi ezaka moko mais ozo baluka boye. Olingi mwasi na yo na yebi. Papa. Mbongo zaki 3700. Bon, pourquoi vous avez mosala nzambe na longo na 700 $. Na saki mabe? Justement papa, problème pena na yela ki yangwana pour na facture, il y a d'autres ndenge na facture beaucoup maki 3700, papa 3700 et ça faisait ebelé. Hein? Yangwana na papa to discuter na ye alobinde na ba 3000 wana bolobaki bolongo la 700 et simba été. Ngamo lokwa na mosala nzambe na papa na solo les famille nanga na ina solo na bino bo meka un peu kokanisa. So boteli biso ata 1500. Hein maman, $1500 et vous allez moi bien pour esunga biso maman. Papa yokana no. Boni yoza boy. Babilo. Le respect na ngate yokanga no. Nano pe monoko. Merci maman. Ozali mwana. Na so comprendre pas sina yo. Oso omeka bor. Hein? Tinga na mwana mutu bolika muni. Pasteur Nzao. Nimbisanga ya papa. Na ibite. Po bino basa ya nzambe bokoma kolinga makambo nyonso be na facilité. Yo komona Cardozo na ngai wana okomona ya li local. Cardozo ya li local te. Cardozo ya international veut dire moi sur azali world. Oki soki yo lingaki ba masere il faut que na kufa kuno balata sultan tina se. Moringi moi sur ya kolata ba fashion ya na la page. Eh papa, il faut tirer moi si na yo na assiette. O ti ye peut-être va pesa ka moi si ya kilo veut dire moi si ya ministre de Dieu. Po tu bu obina ko bala moi si na ngai. Oki yo na ba partenaire. Yo moko tala ngo chubi. Telo ko yorati na se wana. Po bo so $3000 na biloko na to sengo bala moi si na yo ya vare ndenge wana kitoko ndenge wana. Ndenge bakisa. Mone si mama na ye oyi. Na bale na mo. Mais yo soko bali moi si na mbongo ebele o nyate moto sala na ye. Ata bane korol, bane église nyoko ngata basa. Bala moi si na mbongo ebele. Okomona yo moko. Na moni bo tse ba super mi bale ba mabata. Bombe ko tsa bilo mabata ko sa faire maintenant nguru wana kutu kolongola te wana kutu tutu nguru kolongola te. Mabata ndero ngola po ya ye mengai nguru kolongola te. Mabata basa ne. Hakura ya yote. Balungula mabata nguru deti soki mabata longola ya ko bana mwana nangi. Ningu ya wana kutu voir okosomba te bangi bimoto akasombela yo. Voiture okoboko kota na yali kaka ya bandini. Na mabata ndero tira ba Europe. Ali mwana mobali moko mabe. Ona nini yo ko balongola mabata. Ndenge ali wana ngai mbi bangu ba pasteur akosombela ko tebe loko nyoso. Bangi mutu bakosombela yi. Ozokimanga. Mais mabata neti na ferme ebisa kamba kosani mabata bango suku bale basumba ke beli mais nguru asumba kante bali alo ngura mabata na yo kaka na yo moko sentiment edoka umu ya bomba biso na elengi totikala kaka na yo moko sentiment chaîne moko kaka o elongolaka ba stress na YouTube edoka umu TV. Chirinza, tu vas pas oublier comment il est là. Qu'est-ce qu'il y
nayebi son na osala péché Cardozo ya olinga yo eza na jeune mosusu lokola nga baza mpe serviteur de Dieu baza mpe serviteur lokola nga mais aza ta mosusu na mwasi moko boye aye bavandi ensemble makambo libala baotala nga après yango te nga nalingi Cardozo. Est-ce que famille na bino bako comprendre te ke nzau alinga honore mwana biso et biso to soutenir ye? Tu cries au gars. Excusez-moi, j'ai l'impression que c'est comme si ma parents na yo baza na posa libala te alors nga na comme forcer bango babalisa yo nga. Yebisanga nini lisusu? Non, tu pas la bino na ndako. Oui. Papa ça catégorique. Habite sous $3 000. Biloko basenga ki wana ba DDD ba mabata ba super il y a pas mal de choses au basengi. Bon réduit balingi te ba tombo ki balobi bango soit o bango balobi soit natika. Par hasard Cardozo. Est-ce que ozaka na lelo ba lisolo mo yoka te na mboka na bino ba zula comme mobile. Non mais attends, mais ceux qui sont ils a Kenzao. Mais pas pesanga chance on. Tu dis n'importe quoi. Là tu veux maintenant m'énerver. Nayebi que tu as totalement raison, bazo exagérer na ba prix mais ko kende au-delà te pour dire comme quoi on a ça mobile na mbali na mboka. Sona na raison na ko énerver na nini. Wana nde na moni yo school ngo belisa ngani boma. Nam lokanisa maman ça l'église en lokanisa ma famille mais yo so ngo côté suna ja makambo wana. Yo belisa moto. Mo le mabiti. Mais Cardozo soyons sérieux. Est-ce que mobile ni na koya ko bala mwasi na ba condition ndenge wana? Vous vous préparez na tête à na famille na bino. Oui que moi il na côté. Ah bon? Moi de qui makasi ça te fait digne. Non c'est comme si maman na za na ngo ozo en considération te ozo minimiser Antoine na bala. Écoute-moi. On a mon sinon. Tout ça na bala. C'est pas grave. Écoute-moi. Au moins Maman, je sais mais tu as parlé na yo kino kinda. Soko ebi la façon dont on a bango to ndondo wana ka funa makamba facture. Oh, on ngol bele ko le bite ke non so parler. Mais tu peux signer un rapport non kinda ko. Ba oyiba. Mais moi je te donne une parole, la seule et l'unique. Nga non ça moi signer ndako. A condition pas parler na bali. Vous ba mate ba kita. Nga na ko bala chérie nza mo bali musuti. Omoninga nza tu es ma dernière carte. Na ko louper en aucun jamais. S'il faut na foutre na ça nyoso me pour za moi sinon. Ni maman ni papa ba kozala contre libala na ngana yo. Il faut que tu le saches. Atayo moko papa, atayo moko. Ozana sonité, respect yo moko ya kibo moto ezate. Oza mobali munene, oza mobali kitoko, il faut sala mi kitoko na yo et mona na miso bato. Okomi ko l'excella mona na ngonga. Azana mwana mukie. Qui fiancé yango ya bino na Congo ezala combien 50 ans. Na 50 ans na mwana nga zaye azana 18 ans. Calculer. Yo vandisi na pa na ngai. 10 ans to 5 ans. Akoma âge ni. Dépose va partir. Si lelo ce qui dot boloba ngo dot. Si lelo papa. Oso kata sonité. Est-ce que yo za mwana mukie pa ba lekso koloba? Yo moko yeba teke fona sa likambo oyo lokwa na lingi mwasi na ngai mama na yatika koloba eloko nga na bengisa ki yo pona yebisa yo tika vi ya mwana na nga na lingi su na mwana ngai te na mwana na nga na lingi te na za posa mwana na nga mutazwa ye alongola ye anga na tika la calme na tika la penda libwa ke na liaki mbongo ya batu na za na ngona na zo l'économie na ngona na zo ba faire na nga na mbongo mwana na nga obabaleli. Et puis comme on a boyo za iloko te na boy mwana nga tongo bala ye okende ko nyokola ye kuna tete 2500 pamba ozoko kate. Et puis na omono penda ozana eloko te 00 depuis au banda to yebana na yo nano kabila ngata $100 pamba te suka na yo so les a belé za $15. Papa pardon limbisa ngai na lingite na mwana nga aza mwana ngai soko zue par force malobo nga ya koloba e kolanda bino nazo ebiso tika mwana nga bima na vie ya mwana nga na kisasa basi ya kitoko bazali ebele kende luka bango oyoki nga oyoki makamna oyesa mobali na yo nsambe
on a bengelaki yo awa pona yebiso yango ezala mbala liboso pe ya suko tia makolo na minene wana na kati ya ndako na ngai ya bikoko oyo koya lisusu te ata na balabala na mona te mpona obetisa yo oza lisusu mobali ya mwana na ngai te soki camarade soki mpe nani mama oyebi koya motema mabe napesi na nga triple A au sono a rien de raison alongwe ki na bi Barcelone pardon Congo eza pays de merde tika na yo vana sa makambo na nga na discrétion mama atom matsa to kicho moninga ba mibali no nyonso ozotiela nga na mesa ki babala nga mama nana tina na bango te yebisa même prof Augusto nana posa na été ngai no bala ka dollar mobile na ngeza dollar un point un trait oyi ke Barcelone oza na respect na nga te mama yo ndo respecter nga te devant mobile na nga ata kuto na problème na ye wani okozo exemple ya nasi sunda mayanga te azo respecter ba parents na ye banda zala bo mwana na ye ba parents so bazolo ba yakangi munoko lokwa naza na mobile na kati ya ndako te yongo zo banga nga te soki tata na za yaki ndoko fungola mbanga na biso ya mobile no yo so dit ça mobile no mama na vie pose na bonne manière yaka te koza papa to mwana to parent mama na vie pose poli ba bonne manière et singa ka koza parenté non maman oh se comporter ma bé okoko manquer na misu na ngate soko zaka mwana ngate mais na sina bimiso na ndako soki ozali na besoin loba na ye obengi nga mwana to sololi combien de fois na loba na yo zo maman pas comme ça combien de fois olikola dot c'est quoi oh maman aluka asalaka azo asalaka $280 ozo ganga te maman ozo na loba no zo ganga be libo papa bima ete bima maman ezala te oh yo tinga makana mbonga dot c'est urgence te maman obela te oh c'est la bonne dot pour obi mon hôpital oh on est dans bon dot oh bana commerce na Dubai na Chine na yo ka maman papa tema bima kende bima kende no yo commissaire bima no ki bima na ba mvutima ya bina na ba kiss na bina ya ba zakala bo comment okanga bana batu merci moi na pas bongi na tali bima kende bima mais vaut mieux la fin d'une chose que son commencement comment ni ki impolitesse na yo ya mo bana ko mozongi sina maloba soki yo bande ko banga nga akoza na courage ya ko répondre nga ite loko okeibo kene libela moi ma penga zo loba qui est pas zo loba akobala yo na otala soki na nga akobala o aw mobali muto amona mobali na nzela njoka nde le côté alataka jeep oui. Non, na sola qui lobina Anissé Ndombasi. Prochain mois bien. Toutefois, je suis en train de réfléchir sur ça. Comme ça, ceux qui n'ont six naïe, na oye soit moi ce que intéressé yo. Comme ça, tout ça liango. Non. Na sola ni qu'est-ce tingité. Yo c'est comme ça. Écoute, y aura bon conclure binomi balé. Comme ça, yo, peut s'en suite. Ok, tout ça, bon, alors. D'accord, pas de problème. Non, Claude Colombo, pardon. Kouka Tate, s'il te plaît. Maman Zarana. Peut s'en rien. Non, ça bien, Bima qui n'a été. Zarana. Ah, toujours Bundakaka, Congo, c'est pas facile, mais on se bat. Ok, d'accord. Ah, maman. Toujours au téléphone. Non, je parle avec maman politique. Non. Moi, ça Claude du Colomb. Je te rappelle, s'il te plaît, mon thème en arabe. Maman, qui a ton monté? Il y a solo. Il y a solo, il y a qui a vengaé. Pourquoi tu es là? Je n'ai que toi. Chaussures, yom to sombaki, sac, yom to sombaki, oh yom to sombaki, ah la télé makaka.
Voilà. Aïe, ma femme. Hein? Je t'aime beaucoup. Moi aussi, je t'aime, chérie. Tu es mon tout. Toi aussi, tu es mon tout. Tu es là. Toi aussi, tu es là. Dans mon cœur. Je t'aime gros comme ça. Chérie, tu sais que j'ai une bonne nouvelle à t'annoncer. Oui. Une très bonne nouvelle. Oui. Tu peux deviner? Quoi encore? Parce que j'avais un rendez-vous avec le médecin. Tu peux deviner? Oui, je peux deviner, oui. Mais il faut que Madame Norona, on peut ça va bien. Chérie, je crois que cette fois-ci, ça va aller. Quoi? Je crois que cette fois-ci, ça va aller. Je te jure, de 2 mois. Déjà 2 mois. 2 mois déjà, je te jure. 2 mois. Chérie. Je te jure. S'il te plaît. Oui. S'il s'agit de ton domestique, je ne veux pas de problème. D'accord. Ok? Je suis... Mais ça, nous, ça m'a cassé. Non, pour ça, la montée. Ok. Mais chérie, le monde, tout ça, n'a pas papa, à part bon, mon autre que je vois. On a pris ce qu'appelle Zalad. Tout éliminé, parce qu'il faut tout Pondu. Maman dessus, on va ça. Non, t'étais le privé na Pondu. Au Bominga. Bon, de toute façon, je peux le faire aussi. N'est-ce pas? Je peux le faire aussi, là, tout le monde pour nous. Oui, pourquoi pas. On est là, la bande. Allez, le bande. Ça là. Maintenant, on va sympathie. Ne bouge pas. Ok. Bouge pas trop. Faut pas bouger. Faut pas bouger. Merci, chérie. Merci. Je t'adore, chérie. Ah? Pas plus que moi. Moi aussi, je t'adore aussi. Ok. Je peux faire une prière pour toi. Oui, d'accord. Merci. Mon collègue va me ça. Moi. Voilà. De l'eau. Je te mets de l'eau. Ne bouge pas. Il ne faut pas bouger. Totikala kaka na yo moko sentiment. Edoka umu ya ya boma biso na elengi. Totikala kaka na yo moko. Maman. Não, puxa tua sua. Isso é agora? Não vou fazer. Não vou fazer nada. Bosa boy pwani. Pwani bosa boy mama. Mama eloko nini ngwesila tata mbula ngwa makasi ya bakaki tout ça la ba rose tout ça Kinshasa mais finalité nango esilaka. Boyebi, tu as ngai makambo ngai ya facture so sila te pona nini. Mabokanga mikaka na montana pona nini. On est aux moisi. Mama ngana za ami fidèle na yo, ami intime na yo. Olba a un studio cardozo zoma na bassin cardozo zali fleur na ngai cardozo zali mot de passe na ngai cardozo zali so cardozo mo yo comme na ta mo libala mama yo o s'opposer o comme na yo pour mobali na yo mo yo kokotla na papa te ndé boko besoin na chambre na o kosi papa kiti
ati pe primo ko boy normal o ki ka pona ke maman maman tout les temps na âge ni mais non maman tu ko sa bon pa na maman ko soigner maman Chérinza je l'aime Asa mobile liboso la fille na ça la vie na mobile et en plus de cela c'est un pasteur azuna à fleur d'âge boso pas fleur d'âge on ta beaucoup misa osa mwana mokie cardozo tangi cardozo qui tourma diplôme tim te no vana na libala bo tim te vana na libala ezaki bo moi si kati na mani vana na libala non moi mi polo là ba jeune fille ba obala c'est pas même qui ba 17 ans 18 ans ma ba o 22 ans ba comme ba risque que tu y libala. Et bon, mon gars, est-ce que tu as 28 ans? Si on a bien mis un point à venir, on a poussé une troisième à venir, on a poussé une ménopause. Et si lui, autant de 5 autant que si moi, on a licencié, on a le coup, on a eu une photocopie, il y a parti. Et puis aussi, ce temps, autant que si moi, on a licencié. Et puis, ce moi, on a éliminé le mobile, il y a pasteur. On a renommé Awana Kinshasa. Maman, c'est une fierté pour vous. Alors, acceptez à ce que je me marie. Que je parte d'ici. Ce que vous faites là, maman, je n'aime pas. Ça me fait mal. Ça m'affecte. Maman, n'a pas la tête. Kadozo. Maman. Yo osom balingai. Ole atiburure. Ole ileka. Ouais, mon père, n'habite pas. Ce qui n'a comme une boye, n'a le badam on a quoi mboka pour na moni na okopoka siko mkanda. Ok? Wale mwana moko ali na moto te moto no ya ifufu périsation kotangira ngai wana na moni lisation wana ya ipere kote yo donc yo ndengo yali wana ovandi na yo ndengo yali ndingi wana ovandi boye okikoreka na barabara awa ministre alingiyo ministre pendo ya ministre pendo ya gouvernement ok ministre de le coup appelle bade okukuta na mo bali wana soki ministre de yango wana ya fuati wana pe yawa atiana ba pantalon na kolata wana na mo condition ko konta ba pantalon wana obito sodolo yi mwana te test isa recherche na te ka yona wonja kitule ndingi wana oli ko musko sana ote ka wana ni ka kozo on ne vend pas ta on évite yo kangana no monoko na yo français wana kurubana ngai moto na tekera na teka makuta na ngai na teka bilamba na ngai ko koma na université wana okoma na licencié moi c'est ce que babali ye na mbongo mote yeli diminutif veti ba sonde yo mobali fo yo ka kilo na yo ya libala veut dire à souffrir ok au katiro wana te abebisaka mbongo na ye pona kujwa mwasi na kati ya ndako pe mwasi ngo ya ndenge ni mwasi wa pona yangu ungo kende kana ndenge wana foncha wana toka leki ifoncha abi misaba pake na ye ta soki yaki na mboka me basalisi ye bilango ko ka bilanga ya ba centimètre lokola ina kisasa tukuma ko récupérer bongo na biloko monta na Chérinza azolo beza mukie mama ye ndenge ali boye na lobi monta wana biso to boyango nta wana ndenge ali wana pasteur na ro wana ko mona yo kola maikele ja kusoni ndenge ali wana ndo konya kusala epai na yo po osio ya monene epai na biso wali kitoko epai na biso olata kama amu te poso ki atiki yo ko tesu bana mosiste bana yo bakopesa yo wana bakobando tambula na télécommande na koma na titre ma pasteur yo ngai na liko te mobali na ngai oyoki po bakasi to tangisa kayo eko bimamela mbongo wa ndenge na bokola kayo eko bimamela ndenge na mbongo wa yo soki opoti na ibisaka mokolo mosusu soki opoti bana bakoyala biso bakokende pa ya ntao oyoki obota na ministre obota na gouverneur obota na miss dauphine et pas yanja maman ebini ce sont des genres de comportements aux salaki et ont découragé ba jeunes au balingi babala parce que jeune mo kabiki non na posa na bala mais aki na famille moi si ba pesi bango la facture et découragé ah batali ndia mko c'est nini zoazing ya moni ba fille ba ko bota bola ke la bango et yo oboti bana non tout ça là c'est de votre faute bino ba parents ba ozo ça ki ba bana tout ça akende ko jua moi so ya ebi ko tracer na no crayon te oeki yo ebi ko tracer crayon oebi ko tia wa atire oebi ko tia robe ko kurata bo
Ok, parce qu'il y a des words. Obi word. Ngara umola tu apanta na kuna nzao. Mama ngana ndako na ndaka ndio kuso hivi. Nzao mtoka sumbira ba pantalon. Meta ba pantalon yangu akusumbira kwa side wali mwasi ya oni fo. Yali mila la te. Minute moi na ni quoi. Ni so ko na facture chibe moi. Quoi. Ok. Zara yo. Kuyatika ndenge wana ile koni kolenga ya dibala wana mama ngaza pusana hama ile koni kolima ana pusana hama na ndako hama kama mbuti kana hama hama metika sipeto sa devoir na biso ya bapala oki yo kwa konja biso abate boni bu biba ndo bandaki ko bondela pe fatire to sai pe boni tolonjui na ona nchang to mela pe mate ngai na papa na bino to bibu fatire wana ko ndenge wana ngongora sana yona ibosa njaa ko bala yona mbongo ya mokete ngai na boy yango boy il faut pas na njaa ba pesa ba vale ça was la dernière carte alors na ano tiens jamais na ko perdre la dernière carte na ma si bon mata mokita mo njaa ko bala ngona ka yini no